Yabino yango. Donc musu se zati. Donc boko senti bilengi nango, boko découvrir ma solo ebele, boko mona makambo ebele donc sepeli sabino et longola bino ma ba souci banine. Donc si tina bino yango. Boyoki yango dans la pression en rivière. Bandeko balandi oyezali Kinshasa. Kinshasa la belle botala mbulu ebeti tala ndenge za kosala. Bandeko en tout cas oyezali Berlin d'Afrique ba yebisaki biso Allemagne d'Afrique yango yo. Oyezali mbulu ebeti lobi na tongo awala Kinshasa. Tala Kinshasa lokola fulu. Kinshasa lokola bato bazala kate tala ne banda ko dindi. Nkolo tokokima wapi tala oyo lokola lizibe ezango makadam liboso ya régie des yeux ezango makadam kitoko ezali awa mais tala lokola ezalaka fleuve lokola eza rivière moko ezala tala nde mai ezosala Kinshasa mama na ngai bandeko nayebi te tokosuka wapi botala mbulu ebeti tozovivre lokola 10 ans en arrière na antiquité botala oyezali triomphal bomoni juste en croisement Willery robot wana na parler du peuple botala ndenge ezindi lesa ya mona tofandi kali meme omona biso bayuma nata tobanda mama tuna kabila ayo kaya biso masolo kabila biso masolo bobo pela tolemi bino bobanda biere bandana bino kuna nata biso omona somo bofole esa ta bakala mufoma eza biere karanga bosa elote kala te Tala pena bo. Dola alikuwa mai. Bino bola la bien. Kalate manda suka ngo. So yebe litela ngo. O mona. Kabila zo somo. Etelpe yo fat. Mama tala ezo toka lokola bachaki makala awa obie koni bakolamba fufu oyo ezali en plein makadam na Willery tala ndenge câble ya courant ezo kopela sikoyo tuna ngai soki moto anyati wana tokoloba nini akokufa mabe est-ce que bakondi ya SNEL bazalaka et puis bafukisaka bato tike makasi eza pasi tala ndenge moto akodiembela parce qu'après la pluie après la pluie c'est les beaux temps mais na Congo après la pluie c'est les mauvais temps tala adindi mama kabasele koya la mai que d'ici la fin de mon mandat vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et prospère, un Congo qui va parler de l'Afrique à travers le monde entier. Et je vous promets de faire du Congo l'Allemagne de l'Afrique. Que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et prospère, un Congo qui va parler de l'Afrique à travers le monde entier. Et je vous promets de faire du Congo l'Allemagne de l'Afrique. Que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et prospère, un Congo qui va parler de l'Afrique à travers le monde entier. Et je vous promets de faire du Congo l'Allemagne de l'Afrique. Que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et prospère, un Congo qui va parler de l'Afrique à travers le monde entier. Et je vous promets de faire du Congo l'Allemagne de l'Afrique. Que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et prospère, un Congo qui va parler de l'Afrique à travers le monde entier. Et je vous promets de faire du Congo l'Allemagne de l'Afrique. Que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau, un Congo fort, un Congo puissant et prospère, un Congo qui va parler de l'Afrique à travers le monde entier.
Et je vous promets de faire du Congo l'Allemagne de l'Afrique. Et je vous promets de faire du Congo l'Allemagne de l'Afrique. Donc, Moussou se zati. Donc, beaucoup senti bilei nango, beaucoup découvrir ma solo belé, beaucoup mona makabo belé donc c'est per sabino et longola bino ma souci banine. Donc, si tu n'as bino yango, boyo ki yango, bisous bisous. Bisous bisous.